Bato oyo bakomataka Yelusalemi te, mvula ya mapamboli ekobetela bango te. Lelo tozwi chance monene ya komona ete Tata Molimo Mosantu akanisaki biso bana Mandombe po ete toyaka pene na ye mbala moko na mbula. Ya mibale, topesi mpe merci lisusu na Tata Molimo Mosantu, Papa Simon Kimbangu Kiangani, ndenge apesaka inspiration ya ecriture negro-africaine na mwana na ye moko Papa David Wabela Diopai na 1978. Elingi koloba ete ecriture oyo ezali ko exister depuis 1978. Merci yango na ntina lisusu ete na mvula oyo ya 2015 Tata Mokonzi ya Bule azwi decision po ete likambo yango ya Centre d'ecriture negro-africaine ekoka kozala na kati ya lingomba comme ba association mpe ba mouvement mosusu oyo ezali reconnu officiellement. Tozali beneficiaire d'une très grande decision ya yemei Papa Mokonzi ya Bule. Yango wana toza kosepeli makasi mpenza. Likambo oyo tozali koloba eta epai ya Tata Mokonzi ya Bule eza lokola likambo ya mwa mpasi kati na biso bandimi. Po ete Tata Simon Kimbangu ye moko apesaki biso ecriture, ba mbwa na bango misatu balobeli yango makasi po ete biso ba kimbanguiste toyekola. Ye moko pe Papa Simon Kimbangu Kiangani azali kolobela yango, mais biso bana ndaku tosalaki lokola kokanga matoyi. Likambo yango tomoni yango lokola kosakana. Yango wana toza na liloba oyo tokosenga ya bolimbisi na Tata Mokonzi ya Bule, Mokonzi ya Lingomba, na ntina ya negligence. Pamba te Papa Daniel Akotima ayebisaka biso ete negligence c'est un grand peche. Mikolo oyo kaka, Tata Simon Kimbangu Kiangani, mokonzi ya lingomba, epai na ye nde tozali kosenga kaka ete alata biso mpo ete kala mingi te, nakanisi mikolo misato nano ekoki te, abeti lisusu sete na bana ya ndako ba Kimbankiste. Toyekola mandombe, toyekola mandombe biso nionso sans exception. Pe asengi toyekola kikongo po yango ezali langue d'accompagnement ou bien esika mandombe evandi e permettre biso facilement l'invention. Na yango Tata Mokonzi ya Bule, Biso bana nionso tout ya Mandombe surtout ba kimbanguiste en general tosengi bolimbisi na kozanga respect ya maloba na bino. Maloba na bino kobanda na ba papa bango misatu pe yo moko tata mokonzi ya bule papa Sikoki Makiala oza kotambusa biso lelo ebongi biso ba kimbanguiste tozwaka mayamba lokola liki. Po soki liki epasuki, moyen ya ko recuperer yango ezali te. Kasi negligence oyo tolakisaka liboso na bino papa, boyokela biso mawa, bolemba biso te, tozali kaka bana. Mukikongo tubavuya ku atuzeima tubalakako, tubala tubenzi ntauli, tutomene loza ya homo na mitenda zeno kaka tufukuzuka betu. Tukondoloza yito na ye mbisu ya mambote. Imudiaba yango toza koloba na tata mokonzi ya bule ye moko ayebi makambo oyo malamu. Likambo oyo motuya mwana na bino papa wabelaki atambolaki mikili na mikili asali makasi ti aye. kozwa diplome ya docteur honoris causa mpe bapesi titre ya professeur associé. Papa wabela yo na formation na ye ya classe azalaki mécanicien, mais Nzambe alakisi ete mécanicien sikolu, Nzambe alakisi ete nga na kosala makambo minene mpe mokili ebandi. Na maloba na biso, tose référer na maloba ya Papa Daniel Akutima. Lisusu alobi ete ngai Daniel Akutima nakoki kokomisa Kisita. Kisita toyebaki ye aza kopesaka Papa Daniel Akutima mai na mokolo oyo bayebaki ye kokanisa. Alobi Kisita oyo ngai nakoki kokomisa ye mokonzi monene, atalaki premier ministre. E papa Matungulu oyo aza na fati kuna, akenda université te, mais ngai Daniel nakoki kokomisa ye professeur d'université. Papa, makambo yango emonani na mwana na bino, papa Wabelali oyo David Pai. Na yango leta na esengo ya likambo boye apesi biso baattestation ya ndenge na ndenge ya Mandombe, aprotéger culture wana po ete mokili bayiba yango te. Apesi biso bachaire ya Mandombe na quatre université mpona koexpérimenter écriture yango. Bauniversité yango: Université de Kinshasa, Université de Lubumbashi, Université de Kisangani et enfin l'Université Simon Kimbangu. Awa kaka tozali mpona komona ete leta aza kolanda biso. Tata mokonzi akole, mokonzi ya lingomba, biso bana na yo, leta aza kosepela na Mandombe. Yango wana lelo atiki biso pamba te, atindi représentant ya secrétaire général ya ministère de la Recherche scientifique et technologique en République démocratique du Congo. Aza na biso elongo awa. Na ntina esengo wana, avec votre autorisation, papa, tosengi na baguitariste nzembo oyo. Mobimba baza na principe. Ntango Tata Simon Kimbangu apesi écriture na papa Wabeladio, ayebisaki ye: awa yo ozwi mosala oyo na yo na bato oyo kolakisa, bozalaka ntango nyonso tout calme et puis simple. Na kikongo, kozala calme ezali kalawa vuvama, et puis simple kalawa kikulula. Elingi koloba le contraire nango, baorgueilleux na bato oyo bayokaka te, esika na bango na mandombe ezali te. Okomona soki ozali lolendo, même mpo okoma mandombe ezali mpasi. Soki osiliki po ete okoma mandombe ezali mpasi. Principe mobimba ezali kozala calme et simple. Donc to observe yango makasi, ezala ligne de conduite na biso. Mwana mandombe, esika nyonso avandi, po bamona ete ozali mwana kimia, mwana ya esengo, oza moto ya mindondo te. Tosengi mpe respect ya instruction. Biso tokobanda kozwa désormais instruction ekouta na Nkamba. Nkamba soki apesi na direction générale, atindi na banation, banation na baprovince, badistrict, na baesika nyonso, bacommune, etc, etc. Kosala makambo na ndenge na yo moko te. Tuna. Soki batindi yo na lingomba, sala. Soki batindi yo te, kosala te. Donc Nkamba batindaka ye te, Nkamba nde ye moto atindaka. Na ntina ya uniforme ya mandombe, toyeba yango ke toza na kati ya lingomba ya Tata Nzambe Nkolo Yesu na Tata Molimo Mosantu, ebengami Église Kimbanguiste. Couleur ya lingomba na biso ezali vert et blanc. Bamandombe nyonso to esika kozali, bokobanda kolata vert et blanc, sauf mpona kogarder originalité ya couleur bleu oyo papa David Wabelaki. Ntango akomaki na Nkamba, amoni mutu azali kopumbwa, azali kosala babon entre Kilongo na ekole na biso na Kilo. Mutu wana alataki vert et blanc, alataki bleu et blanc. Originalité wana ya bleu qui dit l'enseignement, togarder yango na baélément oyo ezali lokola 5 2. Ezali 5 2 te, mais ezali des éléments qui ont la forme de 5 2. Mais élément wana, ntango komiama na elamba na yo, garde couleur bleu. Badrapeau na biso faut ezala ya pembe, donc fond ya pembe na elembo wana ya pakulu na pelekete ya couleur bleu. Mais bilamba na biso, kobanda motuti na makolo, ezali couleur verte. Soki tosangani na lisanga lokola boye, élément ya mibale oyo kozwa couleur bleu ezali kwatulendo. Omoni ntango Tata Simon Kimbangu alongi kwatulendo, omoni katelemi likolo ya fondation makasi eza na forme ya de brique, asali maboko boye, kwatulendo. Donc Tata Simon Kimbangu azali kwatulendo wana, mpe élément wana ekozala na couleur bleu. Wana dessin wana moke. À part badessin wana mibale, elamba na yo nyonso tout ezali vert blanc. Soki tokutani na kanisi, toyokani pour l'année prochaine, soki tomoni motu kaka partir kaka ya bleu bleu olati ou bien bleu blanc, tokolakisa yo lingomba oyo elataka ndenge wana, opesi Kimbangu. Mpona bandimi nyonso na kati ya mokili, tolanda papa Simon Kimbangu Kiangani aveuglement. Ntembe te, nyonso azoyebisa biso na pete. Bandimi, tolanda. Toloba te oyo ya bango, oyo ya biso e oyo ya biso te. Ye soki alobi, tolanda ye. Koloba toyekola mandombe biso nyonso. Totia mpe en pratique barecommandation ya papa Simon Kimbangu Kiangani, lokola koyekola kikongo. Ezali na mpasi moto ainvente na langue ya bato mosusu. Donc soki tolingi makambo oyo ya kitoko kitoko avec l'originalité. Toyekola kikongo, ezali fondement esika bandombe kovanda, ndakisa pakundu, pelekete, signification, signification, voilà pa, voilà pili, nyonso tu makambo wana eza na kikongo. Soki oyekoli kikongo te, okoyeba ntina te mpe kobanda kozala lokola perroquet azali koyeba me ayebi makambo aza kosala te. Tata Simon Kimbangu mpo na kosilisa discours na biso alakisa papa wa Belado ete bilembo oyo eza na forme ya 5 2 ebima na mur de brique, yango nde tokosalela ba activité materielle nyonso tu toza na besoin biso bato mwindu, c'est-à-dire en d'autres termes biloko makambo toza kozela trois quarts, toutes nos inventions seront tirées, proviendront de ces deux éléments pour la forme de 5 2. Mpo na yango, batata mpe bamama, tosilisi boye na kombo ya